Masiya Nzambe ya mawa. Amen, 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 amen. Amen. Mpe kolonga na mosala ya Nzambe. Nzambe azwa lokumu na moko na moninga akutami kati na esika oyo mpe napamboli moderatere ya lelo ke Nzambe alola asimba yo lisusu makasi apesa yo maloba mpe sagesse oyo okoki kotatolaka tongo pokwa. Mama Kiesa bondeli. Haleluya. Yawe Nzambe na nguya nionso, Mozalisi ya tango oyo, na tongo pe na pokwa, kumbama. Libanga makasi, libanga na ntalo, libanga na kokamwa, nga naye lisusu epai na yo lokola mwana, na ngulumi na se ya, ma, na, ya ekuluzu na yo, Papa, naye kosenga loboko na yo etelema, oya ko disposer motema na ngai, dispose motema ya moko na moko, Eternel a Dieu, na ntango oyo, Nzamba bomoi, tolingi toyoka liloba na yo, Yawe. Nazokita devant bamama na bapapa, monanga ke naza eloko te, Papa, eloko ekose connecter liboso na yo, Nzambe, oyo ezali instrument ya pamba oyo yo olingi koutiliser na ntango oyo. Kolozwa na yo lokumu, oza malamu, na nkombo na Yesu, amen. Amen, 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 amen. Gloire. Amen. Toza na mokanda ya ntoma Polo na mokanda ya Bafilipe, Philippiens 2 na verset 6 à 11. Philippiens 2 verset 6 à 11. Oyo aza disponible akoki kobanda kotanga yango na premier verset. Presque maloba elobami wana eza nango kaka yango moko. Halleluya, halleluya. Amen, amen, amen. Yesu Kristo, lokumu epesamela ye kowuta na maboko ya Nzambe Tata. Moto asosolisi biso maloba oyo eza ntoma Polo. Ntoma Polo azali koloba na biso ke oyo ezalaki mobembo na ye ya mibale oyo ye asalaki na mboka ya Philippin. Ekutami na mokanda ya Misala 16 12 à 40. Bien-aimé, ntoma Polo, lobi nalobaki yango, azalaki memi mpa na molongo ya badisciple. Ntoma Polo aza moto oyo apersekitaki église. Ndenge tozali komona mpe lelo banganga bazali kopersécuter église. Bien-aimé, banganga lelo soki bafongoli baéglise soi-disant eza nde mpona kozwa bana mpe mpona kozwa baétoile ya bana na Nzambe, mpona kokomisa yango ya bango, basalela yango na monda na bango ya moyini Satana. Yango ozali komona esika liloba na Nzambe ezali te, mokili mobimba ezali kokende kotonda wana. Tant que bayebi ke moto azali liboso koloba, azali koloba babêtises, mais bango mpe baza kaka wana. Mpo na nini bazokende? Mpona bayeba Nzambe te, bazokende mpona kotonda Nzambe te, bazokende mpona kopesa Nzambe merci te na oyo asala na ekuluzu, mais bango bazali kokende mpona basekaka, mpona bamona miracle, mpona bateya bango bozwi, mpona bateya bango kobala, mpona bateya bango kovoyager. Bien aimé, soki totali presque bapasteur oyo bazosala mosala na Nzambe na masano, balobelaka mingi kopambolama, balobelaka mingi bavoyage, balobelaka mingi libala na kati na église. Bien aimé, esika mpe baponelaka basœurs na bafrères mabala. Alleluya. Amen, amen. Nzambe azali malamu. Lelo tozali kowelela mosala ya Nzambe. Pasteur balingi kaka balongola ye. E bapasteur mpe ya ntango bateti e ntango ye ozoya oya kopikola ye esika ye avandi, faut pika. Yango wana tozali komona baoyo bazali koya kowelela mosala ya Nzambe, bango mpe basalaka deux groupes na kati ya église. Bien aimé, soki bomoni kaka église ekomi déjà na deux groupes, yebaka ezokendaka na kokabwana. Soki bomoni église ekomi ke bato mibale mibale, misato bazali kosolola, église ezali kokendaka na kokufa. Soki omoni kaka église bato mibale batongaka kaka pasteur, 10 personnes batongaka kaka pasteur, bien aimé, bato wana mokolo bakokende, bakende mpe kosala ya bango. Mais awa Kriste awelelaki na ye eloko te. Tanke azalaki mwana na Nzambe, awelelaki lokumu te mpe akanisaki kutu te ke ye akoma mokolo na Nzambe. Bien-aime, na ntango tozali koyekola liloba na Nzambe, Bible ezali koloba na biso ke zala wana ozwa bansenima. Yango wana ntina tozali kozwila bansenima mpo na tokota na kati ya mosala ya Nzambe, mpo na kozwa boyebi nyonso wana, mpo na esala nini biso mpe tobanda kotravaye lokola bato oyo komi basali na Nzambe, baoyo bazali kolendisa biso, baoyo bazali koteya biso liloba na Nzambe. Me soki tozali koya mpo na biso tokoka eloko te, me tolingi kaka toleka baoyo bazoteya biso, ekozala mawa mingi mpe pasi. Yango wana makambo sikoyo tozali komona na kati na eglize. Me awa ntoma Polo asosolisi yango. Me Kriste, tanke azalaki mwana na Nzambe, awelelaki na ye lokumu te. Amivandisaki lokola mwana meme, amivandisaki mwana ya mpate, awelelaki lokumu te. Ye biti na ye kaka ezalaki aya kokufela bamama wana bakutami na kati ya lingomba, aya kokufela bamama wana na kofukama, aya kokufela batata wana ya kofukama. Yango wana nde ezalaki biti ya mwana na Nzambe. Ye ayaki na kokerance moko te, ndenge biso tokoma kosala mosala Nzambe na kokerance. Bien aime, okende kosala concert, oke nanu na salon, banda ovandaki na salon soki 4 heures du temps, bazokopakola kaka elongi, bazokobongisa kaka soki makambo nini. Ntango okoya mpo na oteya bato, elongi nyonso ekomi lokola ekeko, elongi ekomi lokola poupe. Bien aime, me Nzambe aza na posa ya bote na biso te, aza na posa ya nzoto na biso te, ke oza monene, oza molai, oza mokuse, ke opakoli elongi na yo vraimen kitoko na ba, na ba, na ba make-up. Me Nzambe azali na posa ya mitema oyo epusani epai na ye. Aleluya! Mitema oyo epusani epai ya Nzambe, yango eloko azali na yango posa. Bien aime, ebele bazokweisa meme basali na Nzambe na kati na eglize. Ebele bazokweisa basali na Nzambe na kati na eglize. Bien aime, mpo na nini? Aketeya liloba na Nzambe, abongisi liloba Nzambe mpo ebongola mitema te, me akei na bote na ye oyo mokili emonaka, me abomba oyo ezali kati na ye. Me awa Yesu Masiya awelaki lokumu te, alakisaki meme kitoko na ye te. Mwana na Nzambe amikitisaki. Bien aime, Bible ezali koloba andimaki baniokola ye, andimaki akoma mowumbu lokola nga, andimaka ndenge kaka abotama na ndako ya bibwele, ndenge kaka mowumbu abotamaka. Bien aime, toyebi ke ebele mpe babotama na zamba, ebele babotama na maternité, ebele mpe babotama na balabala, ebele babotama na bandako. Bien aime, kobotama eponaka esika te. Tanke kobotama eponaka esika te, kokufa mpe eponaka mpe esika te. Aleluya! Mama ayebaka te ke Mari, meme Mari ayebaki te ke ndenge tozokende kokomisa bakombo boye kuna nde mpasi ya kobota ekozwa ngai na kobota na ndako ya bibwele. Combien de personnes batunaki bapesa bango esika mwana na Nzambe abotama, me esika ya mwana na Nzambe emonanaki te. Ozomona te ke komikitisa ya Jesus Christ ebandaki nano na ye moko mama Marie oyo amemaki mwana ti akendaki kobota mwana wana, tanke amirmiraki te, alobaki eloko te. Mama Marie mpe azalaki na komikitisa, azalaki mpe na motema monene. Soki ezalaki basi mosusu, alingaki aloba na Joseph, esika ya boye na babu, na bibwele, esika nini nga na kolalisa mwana na nga. Me nyonso ezalaki plan ya Nzambe mpo na aya kokoma minioko mpo na yo na ngai tobika. Aleluya. Amen, amen, amen. Eza na parti azali koloba ntango azalaki na Ngetesmane na kati ya losambo. A kopo oyo ya pasi, Nkolo, okoki kolongola yango? Kaka ye moko amipesi reponse, papa, soki aleluya, mpo na maloba kaka oyo ngai nalobi, kolongola yango te, kasi sala nde mokano na yo. Amen. Akomaki lokola biso. Akomaki lokola biso, bien-aime. Asalaki nyonso bato basalaka. Aliaki, alembaki, alalaki. Tozomona na kati ya, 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 ya barque, Jesus Christ alalaki. Toyebi ke Jesus Christ alalaka te, asalonjaki, avandi tranquille, atala vraiment est ce que bato nga nazotambola na bango baza vraiment na kondima. Bible ezali koloba ta mosusu Nkolo alekisaka biso na bepreuve me atantaka biso te. Alobi yango na mokanda ya Jacques. Soki bomoni bokomi atante, yebaki ezali ngai te, eza nde bato oyo baperzekitaka bino, mpo ete Nzambe alekisaka biso na bepreuve, ndenge mpe alekisaki basali na ye na bepreuve. Ye alalaki pongi te, azalaki wana azoyoka ntango bazoganga, azalaki me azotala nano eske mwana na nga ndenge abeli reaction na ye ekozala ndenge nini mpo ete ntango azalaka maladi te mikolo nyonso ngonga ebetaka ya 9 azalaka wana na 7 heures azalaka wana na 6 heures azalaka wana na 3 heures azalaka wana azali koadore ngai sikoyo tika nasala ye limero tika nano natya ye na epreuve epreuve oyo job alekisaki bien aime Na tango na biso soki epreuve eye kaka ah nzambe otiki ngai nzambe otiki ngai mpo na nini nasali nini osali eloko te osali eloko te kondimo ezali na epreuve te eza kondimo ezali ya kokufa ye moko azalaki nano epreuve mpo ete batindaki ye mpo na ya kolakisa biso pasi oyo biso tokomona ntango biso tokolanda ye Sikoyo yo na nga toboyaka pasi yango mpo na nini? Biso kutu toza na minyoko te. Tala bana Israele na mboka ya Egypte baliaki lipa na pasi bien aime. Ntango bazali ko regretter na nzela ke kuna babandaki kolia misuni. Haleluya! Namoni esika bana Israele bavanda tranquille na mesa te, bazali kolia. Mais Bible ezalaki koloba babandaki kosala sans cesse. Bazalaki kosala butu mpe na moi. Bazotombola meme biloko ezalaka na age na bango te bien aime. Biloko bango babandaki kotombola nayebi te banzoto bango bazalaki nango ezalaki kaka ke bazalaki kati na bonzambe mpo biloko wana bango babandaki kotombola ntango ozotombola yango kaka okwei okwei evani okufi Na mokolo na biso ya lelo nani akotombola yango? Biso tozotombola babriki te, biso tozobendana tozo, tozo nde na singa. Biso nde na ntango oyo tosimbani vrema na singa, tozobenda. Nani akozala moninga mpo nabenda moninga? Tozowelila. Apotre Paul mpe alobi yango, ye ntango ayaki awelelaki na ye poste te, akutaki baprofete, akutaki babishope, akutaki bato ya ndenge na ndenge, baoyo mpe basalaki lokumu na kati na Bibilia. Bien aime, apotre Paul alobaki eloko te, apotre Paul awelilaki te. Bien aime, tolinga Nzambe. Tolinga Nzambe oyo akufela biso na ekuluzu. Tolinga Nzambe oyo azali bolingo. Tolinga Nzambe oyo azali malamu mpo na biso. Tolinga Nzambe oyo akangola biso na mabe nyonso. Bien-aime, Nzambe oyo akangola biso. Ata oyebi lisumu osalaka te na bomwana. Yango wana Bible ezali koloba esengeli tozonga na bancetre na biso. Bien-aime, makambo memi biso toyebi te. Na ntango ozali kobondela, Bondela mpo na makambo eleka yo oyebi te. Na ntango biso tondimeli Nzambe, na ntango oyo kondima na biso eza kita mata, kondima na biso tozosangisa yango na kozwa, kondima na biso tosangisa yango na pauvrete. Omona oza na eloko ya kolia te, obandi kobeta mabaku, obandi kosenga, kosenga na desordre bien aime, me mwana na Nzambe atalelaki mutu te. Ndenge kaka atindamaki, ayebaki yango, aye kokota na bisika banzoko bazali, bisika ba lion bazali na mokili oyo ya masumu. Mais asupportaki ekuluzu. Bien aime, komema ekuluzu, tokomema ekuluzu na adoration. Tokomema ekuluzu na adoration. Tokomema ekuluzu na louange. Tokomema ekuluzu. Bien aime, na lolenge nyonso. Lelo nalobi kaka likambo oyo mpo na nini epesa biso sikoyo connaissance. Ke ndenge nini tokende tomemaka ekuluzu mokolo na mokolo. Me nalobi te ke tokomema kaka ekuluzu lelo to lobi. Ekuluzu na moto oyo asambelaka Nzambe, na moto oyo andimela Nzambe, na moto oyo apusana liboso na Nzambe, yebaka yango, amemaka ekuluzu mikolo nyonso na bomoi na ye. Aleluya! Mwana na Nzambe akomaki mowumbu. Mwana na Nzambe akomaki mowumbu. Biblia elobi akomaki mowumbu, azali komema ekuluzu. Bien aime, adeklaraki te, alobaki eloko te, alobaki te ke nga nalembi. Abandaki kokweya, abandaki kotelema, abandaki kokontinue chemin. Bien aime, Haleluya! Eza liloba ezali koloba haleluya. Ntango bamama Jerusaleme bapusanaki bapesa ye mai, alobi ke non, bomilela bino moko na bana na bino, bolela ngai te. Soki ngai nzete ya mobesu basali ngai boye, bongo bino banzete ya kokauka. Haleluya! Nzete ya kokauka, luka elongi ya Yesu. Nzete akokauka, telema, bondela Nzambe. Nzete akokauka mpo teya liloba na Nzambe, koluka nanu bilamba ya chere te, mpo teya liloba na Nzambe, koluka nanu barabote ya 24 heures te, mpo na oluka elongi na Nzambe, kokende nanu na salo te obebisa mbongo bien aime. Yesu aza mbongo. Ntango yo ozali koteya liloba na Nzambe, bato bamona elongi na yo te, bato badore elongi na yo te, me bato bayoka sango malamu oyo ezali kowuta kati na yo mpo na mitema ya bato ebongwana. Aleluya! Lelo sango malamu, lelo sango malamu ekoma nango kaka bokobota. Poto ekoma nango paradis. Ekoma kaka kokende poto. Ezalaka kutu te kokende Angola, ezalaka kutu te kokende Congo, kokende Cameroun, ezalaka kaka oko Nzambe azotalisa ngai ba revelation ya lokuta. Bien aime, yango Yesu azoloba na mokanda ya Matthieu ke bato wana mokolo bakoloba na bino, tala Jesus Christ ye wana kuna, boyoka bango te, bokeba bana na Nzambe, esengeli tozala ekenge po ete tango ekomi mabe. Alleluia. Gloire à l'Eternel. Yesu amonaki pasi. Yesu aniokwamaki. Azalaki crucifie. Ekoti ya nzube na mutu na ye, mopanga mopanzi na ye. Bien aime, basende wana na mutu. Tonga moko kaka, nga kutu soki balingi bazwa nga kaka makila, fo mona ndenge na bangaka, motema ezokufa. Siko Yesu bazwi vrema batonga ekoti ya nzube, bakotisi ye na mutu. Bazwi mopanga bazotsuka ye na mopanzi. Bien aime, bien aime, ba mama na Yesu, ba tata na Yesu, tolinga Nzambe. Soki okanisi kaka eloko oyo ntango ofukamisi motema na yo liboso na Nzambe, o ekotisaka na adoration na dimension moko, mokolo wana okoloba, ah, nanu nabondela boye te, mpo na nini? Okoti okoti mobimba na yo, bien aime, omikotisi vraiment mobimba. Haleluya, omikotisi mobimba, okoti na louange na adoration, ozali kaka kotombola, ezali na kotombola mosusu. Bien aime, na ntango yo ofukami to ovandi, ata oza ya kolala na mbetu, haleluya, esifi yo pesa kaka adoration epai ya Nzambe. Okomona monoko elobaka lisusu te, ozokoka lisusu koloba te, ne koparle langi, bien aime, me mai na yo ya miso ezokokule. Eza adoration. Eza na makambo mosusu osuki, olobi ke Nzambe ngai nasuki, Nzambe ngai nasuki, nyonso natiki na maboko na yo, natiki nyonso na maboko na yo. Nzambe, sala na yo nga oyo nyonso yo olingi mpo na ngai. Nasuki, eloko ezoderange nga eza nango ya age na nga te, pasi oyo naza nango na nzoto nazokoka na ngai yango te, me lelo Nkolo ngai nasuki, zwa mosala na maboko. Bien aime, eza bote te, eza bilamba na biso te. Ke mokolo na koteya nake somba elamba oyo ya 500 dollars natia na nzoto. Ke mokolo na koteya fo nakota kaka magasin nalata vraiment robi moko bato babendaka yango lokola na bali. Non. Teya liloba ya Nzambe. Teya liloba na Nzambe. Soki okanisi kaka ke mwana na Nzambe atikalaki bolumbu, yo na nga lingwanda na balabala soki tolati yango bakobenga biso bato ya maboma. Me mwana na Nzambe oyo abengami Nzambe, oyo abengami mokonzi, batikaki ye na lingwanda wana. Quelle humiliation! Soyi kati na ye, nionso kati na ye. Haleluya! Na mawa na ye na ekuluzu, alobi ke Nkolo limbisa bango, mpo ete bayebi oyo bango bazali kosala te. Amen. Na Isaïe 55, na, na Isaïe eh, 53 na verset 5, azali koloba na biso ke na medesini na ye, yo na nga nde tobika. Amen. Ye moko abongwanaki docteur, docteur par excellence. Afungola maternité spirituelle mpo na mwasi moko azobota lelo. Afungola hôpital celeste mpo na tata moko aza na koma, mpo na mosali moko azali na koma, mpo na mosali moko aza trouble, mpo na mosali moko, haleluya. oyo azali koniokwama mpo na mosali na, mpo na mosala na Nzambe. Afungola hopital celeste mokolo moko. Ezekiel, aleluya, na Isaia 38, Ezekiel abelaki maladi makasi, aleluya. Des fois, bien aimé, totambolaka mpe na desobéissance etanke bato. Mitindo Nzambe apesaki na Ezekiel, yango te asalelaki. Saulu mpe asalaki yango. Nzambe atindeli ye eh, profete Samuel. Ezekiele mpe asalaki yango sa mitindo na Nzambe. Ye akei kosala makambo Nzambe azalaki na yango mposa te. Yango Nzambe atindelaka ye profete Izaia. Ake koloba na ye ke kenda koloba ke maladi wana ye azali kobela akobika. Akobika te. Bien aime, yo soki obeli lelo, soki pasi ekoti na ndako na yo, oko rappeler Nzambe nini? Soki ezalaki na bomutu na biso, Ezekiel alingaki atala Isaia, aloba na ye ke longwa kuna, yo nde moto okokufa. Me mosali na Nzambe abalukaki na mur. Haleluya! Wana ezalaka eloko moko ezalaka wana, eza sekele ya basali na Nzambe. Abaluki na mira bien make koloba, Nkolo, tala hera nga nalamukaka, tala ntango nga nabondelaka mpo na babola, tala lisanga, haleluya, tala fondation Makiese na Angola, tala bana bazali kolela bazangi lipa, tala baoyo bazangi classe, Tala baoyo Nzambe, banda kolela, banda kolela epai ya Nzambe na eloko ya malamu oyo yo osalaka. Soki osalaka eloko moko ya malamu te, soki oza na liloba moko ya kitoko te, soki profete Isaia, soki profete Ezekiel atalelaki Isaia, bien-aime, alingaki alonga te, alingaki akufa na maladi wana. Me Bible eke mosika te, elobi ke Nzambe abakisilaki ye 15 ans de plus. Alleluia. Eske na tango na biso vraiment tokobika? Na tango na biso mwana moninga tango ozomona yo ozodongola ye, ozopesa mwana na yo lipa, mwana voisin pe aza pembeni ozotindika ye kuna, ozotinda ye kuta azonga na ndako na bango po ete lipa ya mwana na yo soki te bakokabola yango. Où va le monde? Yango Jesus Christ azoloba na mokanda ya, ya Genèse 6 na verset 6, aregrete bien aime, botanga yango, aregretaki mpona nini asalaki mutu. Genèse 6 na verset 6, nazotanga yango na kombo na Yesu na lombango, tozokende na biso deja na suka. Haleluya. Gloire à Dieu. Yawe ayokaki mawa mpo asalaki bato mpe atiaki bango na mokili. Motema na ye etondaki na mawa. Aleluya! Genese 6:6. Motema ya Nzambe etondaki na mawa. Asalaki baincredule, bato oyo baza mitema ya, lu, ya likundu. Ta mosusu moto azoteya liloba na Nzambe, me motema na ye abongola yango nanu te. Ta mosusu moto azokabela motu, azopesa publicite na mokili mobimba, bayeba ke ye moto apesaka ye eloko ya kolia. Aleluya bani ba, balingami. Me awa Bible ezali koloba ndenge elobi na mokanda ya Isaia 53, bamemaki ye lokola mwana ya meme. Haleluya! Bango bakanisaki bakobotola ye bokonzi oyo Nzambe apesaki ye. Bien aime, bakoki kobeta yo fimbu, bakoki kofinga yo. Tala, nga nasala deja, napesa deja toli moko eza na kati ya internet, naloba boye, Tango bango bazo tonga yo, yo banda kotambola likolo na bango. Mpo na nini olukaka bango? Tango bazo tonga yo, bazo matiso ba grade, yo Nzambe azotombola yo. Tango bazoloba mabe na yo, yo Nzambe azali kotombola yo. Po ete esika bango balobelaka mabe, yo tango mosusu na miniti wana bango bazoloba mabe na yo, yo ofukami mpo na bango. Amen. Ofukami mpa na bango, yo ozobondela, me bato bazotiola yo bayebi te ke yo ofukami mpo nosenga mpe libondeli mpo na mabota na bango. Yango wana motu soki atongi yo, kokipe na yo te, bondela na yo Nzambe, loba kaka ke Nzambe limbisa mama Kiese. Tanke ngai nazali awa nazobondela mpo na ye, me ye azotuka nga. Ah Nkolo, yokela mama Kiese mawa. Yokela mama Kiese mpo ayeba yo. Limbisa mama Kiese ayeba yo. Posa na ngai eza mama Kiese abongola motema. Bien aime, okendaka koswana mpo na nini? Senga Nzambe asimba motema na ye mpo ete mokolo yo kokende na royaume, ye lisusu atikala na bowumbu te. Bondela bien aime. Bondela Nzambe. Nzambe aza souverain. Haleluya. Tozokende na biso na kosukisa. Tomonaki nyonso oyo basalaki ye. Yango wana alobi na bato baza na bomoi na verset 10, na bato bazali na bomoi, haleluya, bokonzi ya se na likolo epesameli ye. Ezala bato oyo bazali na se ya mabele, Mokonzi Yesu azali kaka mokonzi na bango. Yango alobi ke biloko nyonso na Psaume 150 na verset 6 ekongumbamela mokonzi. Meme ba na cimetière bakongumbamela mokonzi. Alobi ke nyonso eza na pema ekongumbamela mokonzi. Bien aime basali na Nzambe, totambolaka na titili ya ekuluzu. Tala nanu nzoto na yo. Sala nanu maboko na yo ndenge basalaki Yesu na croix. Misala kaka lokola yo mibaki. Bien aime, image ya mutu eza ekuluzu. Image ya mutu eza ekuluzu. Yango nde tozali kobengama, toza ba image ya Nzambe. Mutu na yo. Yango yango bapakolaki vinaigre te. Hallelujah. Nzambe aza malamu bien aime. Alobi meme bakufi bakongumbamela ye. Bakufi bakongumbamela ye pe bakosakola bokonzi na Nzambe pe bakosakola lokumu ya mwana na Nzambe. Haleluya! Tika ke Nzambe alola ayeba kopambola biso, Nzambe oyo aza likolo ya banzambe nyonso. Tozalaki na mwana na biso na kati ya lini awa tolingaki toyamba Nasir azui empechement aza lisusu na biso te Natasha Nzambe alola apambola Nasir tokoyamba ye lobi na kombo na Yesu. Napesi parole epai ya mama Daniela soki aza disponible. Nzambe napesi yo merci pona liloba kitoko oyo opesi biso na tongo ya lelo merci papa nkumama mosantu ya lola nzambe ya bikamwa papa maloba oyo nzambe tika ete ezala ndanga kati na motema na biso nzambe tolekisa yango pamba te papa na ngai po totalisi biso nzambe towelanaka te po yesu awelanaki te nkolo na bomoi tomema ekulusu na biso nzambe toyeba kosalela yo tozala bato moko vraiment oyo bayebi yo babongola mitema nzambe tosalela yo vraiment na solo nzambe merci nkolo na bomoi maloba oyo ezwa place kati na motema ya moto moko na moko nzambe alekisa yango pamba te ayeba kosalela yango nkolo na bomoi yawe pambola mama. Nzambe oyo apesi biso mateya kitoko ya ntongo ya lelo. Nzambe, epai ebimaki, Nkolo, zongisela ye ya mingi po ete mokolo ya nsima Nzambe apesa biso ebele. Nkolo, merci papa na nyonso Nzambe oyo osaleli biso. Nkolo, banda ebandeli kino suka, tolobi ete merci, lokumu ezonga epai na yo. Nzambe, merci papa na ngai. Soki okopesa biso mokolo alobi ete tokutana lisusu, ekozala mpona lokumu na yo. Natiki nyonso na sa loboko na yo, na nkombo ya Yesu Kristo Masiya, Mokonzi mpe Mobikisi na biso. Lisanga tolobi ete merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus Christ. Nkolo aza na bomoi, apambola biso. Tofongoli betwali na biso mpona totonda Nzambe. Tokei na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Mosanto. Tuto tuya. Nzambe aza na bomoi. Soki tokomi awa, tosilisi na biso. Me mayebisi ezali ke programme na biso oyo nasali ezobanda le premier. Lelo toza na biso kaka na matei normal kaka ya Pâques, mais séminaire na biso ya matei ya komema ekuluzu, se connecte ndenge nauti koexpliquer. Okoki kobongisela biso matei ya louange, okoki kobongisela biso matei ya adoration, action de grâce, nyonso eza kaka matei ya komema ekuluzu. Mpona batei, bomicompliquer te ke nakoya koteya ekuluzu ndenge nini. Ekuluzu yango oyo kaka tozoteya mikolo nyonso. Nzambe apambola biso. Première semaine, bomoni na classe, natie titre likolo ya séminaire ya komema ekuluzu. Mutu na mutu na mokolo na ye ya komodérer, na mokolo na ye ya koteya. Mama Mambote na mama Mireille baza ndenge tolobaka biso na Allemagne, spontane. Baza bato moko kake moto azali na liste wana aza te, aza présent te, to akoti na retard, to telefone ezodéranger bango. Baza wana mpona kosala intervention. Après deuxième semaine, tomoni ezali étude a éducation familiale. Na kati na éducation familiale ya bien aimé, tokoteya kaka mpo na bana te, me na biso moko baparent, na biso moko bamama na batata, tozozanga mpe éducation. Yango wana tozokoka mpe kobatela bana te. Bana ebele bazokoka kozwa batoli na kati ya bandako na bango te, po ete baparent baza baagressive. Me mwana azobima libanda mpo na akende kozwa toli na tata mosusu oyo amonaka kasololaka malamu na bana. Yango wana ezala te ko biso bamama toleki bana. Non, biso mpe éducation eza ya kobeba liboso ya mabota na biso. Nde troisième semaine ekozala palestre. Palestre yango, chapitre nauti kopesa sikoyo, tomaltraitaki Jésus Christ. Yango Jésus Christ aregrettaki mpo na nini asalaki mokili, mokili oyo ya Nzambe. Towumelaka kaka na komikitisa. Après quatrième étude biblique na biso ezobanda jeudi oyo, jeudi kaka oyo ya lobi. Totikali na mokolo moko na kati. Mokolo elandi toza na étude biblique. Mutu na mutu vraiment abongisa papier na ye, cahier na ye, bic na ye oyo akozala disponible. Banda kopointer mituna ekozala mpe tokozongisaka baréponse. Totanga Bible, tocomprendaka Bible mpona tokoka korépondre malamu. Na 4 na 5e semaine nde tokozonga na programme na biso normal. Nzambe alola apambola biso. Bye. Bye.